Chez les Moko, Africa TV, motivation, humour. La motivation, humour. Et dans la bilingue, beaucoup de Yapekos, la motivation, humour. Abonnez-vous massivement, Africa TV. Motivation, humour. Il y a Diana Molle, la canadienne. Waouh. On a des beaux oreilles. Il y a bien. Ma solo news. Coucou, salut motivation humour African Time TV. African Time TV est la chaîne numéro boy au bino bomesa na kota la pe bolinga ka trop. Alors to kubenga ba oyo namba sala yangote o matali kolo to bota vidéo o ba ki sa cloche na likolo ya cloche musapena o ça bien. African Time TV to za na branche motivation humour o to sangana ka pona mayanga ni na biso lelo za c'est jomo za très kitoko auto solo là. Sans plus tarder, nous profiter na pesa mbote na base motivation humour maître Pichou Bay, Justin Amora, Guylaine de Soufou, Ponce Pilato, Babi maître Vénin, maître Zulu, maître en couleur, Balobi, Fanta Poutou, Zahir, ba on est surtout Yabiso, Bénédicte, Luzette, Binoni surtout bon. Tout ça, on a une motivation et moto côté ce qu'on d'aller bien. Bon, tout le monde ni na membre il y a motivation et moto. Donc, on va membre motivation et moto, ça veut dire base motivation et moto. Bah, au bas quand on a CG, bah, au bas sur la maman, bah, au sur la nenga motivation et moto. Tout le monde ni. Bah, bien na osaïr CG, moi côté qui na nenga motivation et moto. N'endez pas tout vendre. Bah, bien relation amicale et le comment le perçoit un problème que les cabomans moussous. N'endez qui relation amicale, moi la mouka libanda sikoyo. Eza na dévolé eza na bato muso na nenga motivation emo ya yambaki yo na boboto yambaka ona kimia abaka la kisonzo nzela nenga libanda baninga o tukuta na bongo libanda. Donc là on parle de relation amicale na baninga ba via libanda ndeza kakeno oye na mboka moboye ndeko oyo kuta na mboka wana yende muto ayambiyo o pesa la ko na mboka pa yake non ndeko na yo wana un frère ndeko ya famille soit tata ya famille tata nini ami ayambi yo à chaque fois soit qui musala tika kona nda kuna ye tango ayaka ela ko ya kulia ayela ko ya kumila ala lisaka bien asukipa na bien alengela o kitoko na nenga motivation emo pala kisa onzela malamu na nenga via libanda que toi tu dois te comporter comme ça, toi tu dois travailler ici, toi tu dois yo faut ça bien ala kisa on a batunyoso amema on a lisanga nenga motivation emo a présenter on a ba oya ye ala kisa yo na ba oya ye na nenga motivation imoke o ndeko na ngai ye azo betolo tolo mwana mama na ngai ndeko na ngai ye azo la kiso azo présenter azo la kiso ki afokota te afuza te nenga motivation imo suko e comme à un certain moment que non o ya linga ki ya malamu wana pona yo ndeko na yo yaki ndenge ya bomba ki yo azana posa ke yo pe oza lokola ye ça arrive un moment boye kaka mutu wana oya bandia ko betela otolo oya bandia ko sala en sorte que non makamune ki liboso marché pour la même voler qui parce que aux ande connaît faut za bien le quoi ya zakabie na mboka na kaka bango wana na face A ndeba ko makali kama na bavia batu na nenga libanda il t'a cherché le boulot il t'a accompagné dans le boulot to kama boye kaka yo mtu même ninga musala yo mo na ninga motivation imo ko mi sous problème muninga wana évolution muninga na musala zo bosa ki c'est toi qui lui as donné les instructions ya nene na musala ona ninga motivation imo yo faut se comporter araboy na ninga ba poto o yo faut za la boye na ninga boye yo faut za la boye na ninga ba mboka o to zali kama kambo yo lobaka na ye kama mibeko oyo pesa kai kaba instruction oyo pesa kai so tango yo koma ninga motivation imo que ce dernier a salila oyo wana yo fa salila pona nini kaka yo muto oyo obanda ko lekisa muninga nzira ndi bokoma binimia baninga wana voler amitié wana amitié 1 voler bato basunga ka bato pona nini boyaka ko baluka à un certain moment na ninga motivation imo po boya obongo na belima po boya okoma lokola ba obstacle na ba via baninga na bino bato yo mo muto yaki na ngamsala yo mo muto pesa ba instruction yo mo muto pesa na se comporter bon musale comme ko répondre bien ba chef comment pesa nga confiance oh yo peut-être soit qui chance wana te mende ko na yo wana vi chance wana ya kana avantage na yo so ki ndeko na yo wana et que yo koti sous makambo te ninga motivation imo me masongi songi et que ba osepani na musala au moins te ke zaka na avantage na muto yaki na ye. Ce que vous avez dit, c'est la partie que yo comme sous ce limana
soki yi azoko évoluer zo salo motema pasi okoma ko yimba yango nzembo na ninga motivation emo soka za musala na lelo so azabo lelo soki kutu boye voiture na somba akuta biso na poto ya bosa nyango ya yebiso na ninga motivation emo il a oublié tes bienfaits pona nini na voler un batu o basunga kabiso na bamboka libanda bakoma obstacle na biso tout kana to ibano likambo lelo na ninga motivation emo ndeto sola bwe. Alors, tu as pause. Avant, tu as pause, nous avons mis thème, nous avons commentaire. Et puis, nous avons un réalisateur, nous avons un cananaï. Mambo ebi maître Pichuba, yemo ebi nengo swana réalisateur. Babi Korsi Mangaribi. Pona nini batu o bayambaka biso na bamoka libanda bakoma ba obstacle na bavi na biso wana voler 1. Afato koma na voler 2 ingratitude. E bandaka ndenge nini ka yomo muto yambaki? Ka yo moko comme obstacle ka yo mo mto présenter ke mobali wana okeza batu oyo sala na bango lobi eza batu oyo banda ko vivre na bango lobi oyo bayeke so ozu mwana batu omemi na nzela oyo okina mabunga ma ozu mwana batu cheki na nzela wana oyo moko leka ko bungaka siko na ninga motivation imo to mituna ba question ezaka dia nini mutia mabe kaka to lokwa oyo kutana na ngofu ba ninga bakutana nango te relation amitié tozaki na relation amitié mais osungi au sali devoir na ya kimuninga au bombi au lakisi au chérir tu as berger ibanda ndeni boko na point ya obebisa tozo koma wana donc deuxième volet na biso za partie bo bebisaka et puis na partie ingratitude pour motivation ça to ando so na volet 1 et zo continuer volet 1 ça vraiment moulaye qui esinga biso to zo na temps voilà selon réalisateur selon masolo ndenge zo ki to za volet 1 mais mine ko na musala sungi ndeko na yo ndeko na zu musala bongi na kati ya musala na yo komo ukikubeta katolo na paso beta tolo ambien ça te jalouse na position ni to yibate ngambu yango ezaka na partie OK yo osungi muninga surtout ba oba beta masula matériel to mitunaka ezaka ki mosenzi na ndenga motivation imuro to ezaka nini yo kabela muningi la mbolata lelo muninga na poala tila maman ya biaka nyuma photo na to kutana ni na nzela na sima mukongona na place de dire du bien de lui qui attendent ko o ya kaza ta exemple na memaka na nzela musali loko musala sana mutuka bien yo tika ko tula la sima okomo ko beta masula mutuka okomo beta abanda ko lata bilamba mabe ngamu na sala kaibu na saka kaibu ko sula mambo na poni soki bino mo bozo ba ki bosambela ka mingi loboko o epesi loboko o fu pesi bate esala asko ndenge nini ki bolamu o bino bosala ka batu o bokutana na bona ki mukolo soit disant benga bon ba mina yo mon ami e tango ya ki wande ko panze sengo za kato na mi personnel les yeux était siko esala ka ndenge nini soko moni muninga na bongi yo mema motema beno na ninga motivation et mon avis na tu parles mal de lui tu n'as jamais témoignage malamu kona baninga na yo o yo moko sungaka oh yo moko edaka na ninga motivation imo que toi tu as rendu soi-disant service parce que zala na posa ke bazalo kwa yo obosa ma service ngo randaka ngo sko bo randaka ngo na motema nini na motema ko simbisa ka baninga touche le lendemain oh que soki moninga zabia so ba mutuka na ete a respirer te soki yo le lozolo ba ke no o azo sala le lozo makambo saka lo c'est dit que toi aussi tu as pu avoir ces avantages là et muso pe na sima batuti ese batona batangela obola mbasala kayo to pour la mwanda mona voler ingratitude yo mutu o basunga na vie balakisa ki onzila tant quand tu as besoin des autres ou vanda ko za na posa baninga nga na yebo esika na posa bona na posa batona ba rendre service balobite ko ko mombo batona ndenge mo balinga parce que la majorité na bango to zongela su bango balinga bato ko mo esclave na bango ba randa ka bato ba service na ndenga motivation imo siko yo barandaka service na ndenga motivation imo o yo lukaka bango parce que tu avais besoin de mutu so tozaka na posa bato ndenga motivation imo na kama bato balobaka ki ngai mutu tu azaka na posa ya mutu supposons ato beta CG wana ya métier OK yo komisanga na za camarade na yo pourtant on a yaka tu m'as présenté na bato o la kisanga makambo nyoso tu OK ngana prendre on a zango besoin pour na yaki vers eux c'est quoi mon tour qu'est-ce que je dois faire faut garder ligne na ya respect OK no yonde mukolo mboka ndebolo baka poto ya bino ndebolo baka Afrique du Sud ya bino ndebolo baka Brésil ya bino ndebolo baka Belgique ya yo Canada ya yo États-Unis ya yo OK Turquie ya yo Grèce ya yo Ngwanzu ya yo OK Chine ya yo Maroc pe ya yo bongot Tunisie pe ya yo sikoyo loko eza ya yo ngai siko est-ce que na to nanga fona koma moumbu na to nga fona reconnaître que na yaka kokuta yo wana yo mtu sungaka nga zo msala yo mtu lakisa nga nzela na ba place ba exotique ezali na ba place na ko kikanga suki na bandeli na ko fonctionner
yo muto présentanga makangu nonyo surtout ya kala supposons yo muto ko présentaka ngai ba copine na onyo so ya kala ko eza bongo to ba la dévoler pas basi na mibali siko asi ya mwana fonga koma muumbu na to ponga ndi funa reconnaître kake o vie na ngato o pire nanga aidaka ngani bandili so ina na ngufuna lia na ye jamais na kokuta nuna balabala na swali za mutu kango na yo suma na moi makasi wana le ka non nenga motivation emo yo foza na possession na parce que ozande ko na fo mata wana photo kende soki ya kolia eza photo kabula siko so to bito zongela bango suna voler o comprendre yango na nenga motivation emo ke non mabezo utaka plus mingi pa basungi et pas bateau basunga ka batu lobby donc on dirait bateau basunga batu lobby nde bakoma fardeau ya batu donc du fait que lui t'a rendu service yoko respirer te yoko mela maite yoko kolia te yoko bunga te yoko balade ande kona ngana ndeni est-ce que oh yo kumisa ka soit disant ton ami okoza la kana témoignage na ya mabe Justin Amora ti est-ce que oh yo bele la ka ton ami est-ce que yo koza na makama malamu te yo lo ba propos na elelo parce que l'obi bana bien et là zo comme ça ndinga motivation imo lobi tango yo yaka kola kisaye batu ozaka na témoignage ya malamu botala ndeko na ngai yo ya uti place boye mwana malamu boye tu as bien présenté aux autres ba ya bien na lisanga musali monani asali ya bongi a intégrer société akomi ko sa ndenge yo linga ki bosala soko motema mabe wana ya parti oboya ka kobeta ka ba futilité c'est ma vie ya batu na ya mususu makambo o yebi sur la personne te okomi ko luka o beta makambo o ko beta tena kati ya batu ka pour ko réduire mutuna parce que tu as du mal à accepter que o yo moko ya ko présenter ki batu évoluer parce que tout ça la bola mon poani to benga na baninga na parti wana pourquoi bino mo botia mitema bino mo baninga motivation mo parce que to bito analyser makambo ingratitude ça existe oui il y a des ingrats oh yo renda service pepe ça sous pour ça rendre service te bazapi banda au moins pa mutu msuna ninga motivation emo ke non asilisi yo posa ya ko sungo te pa ke non nga ko sunga sute olokote elima mso yene na kati ya ndaku opese maya komelo opese place olala na buto ala muke ko motambola ndaku mba koluka simba bana sala makambo mabeo muto ko sati nyonso yo konka na kati ya motivation imo mutu mso beto la monti eza bongo to sola entre mikolo eza na batu musuto yamba ala mukapongi na buto ko moluka luka ndaku no baza pe silisi oposa ko yamba ka lisu na vie mais le quoi vient moi c'est qu'il faut yamba faut za la mina batu est-ce qu'il faut kinda ko beta ka ba oyo so nenga ki ya métier ngo basonga ote na vie il n'y a jamais eu un moment que yo basonga yo pe na vie na nenga motivation ngo oli mo le boss anga el moli Ecclésias monga ba botela nga likambo toi il n'y a jamais arrivé dans la vie que toi on t'a rendu service ce qui yo ba rendre service na vie il faut qu'on comprenne que non ba makambo mususu o to sala ka eza anormal na nenga motivation mo que toi tu as rendu service et comment nzembo o comment ko luka ko komisa muninga na esclave na yo donc e comme aloka ke loka mobala liboso alingaka na mboka na to mwasi liboso bimani na mboka wana ce que simbaka te s'il veut refaire sa vie il faut les capar yo ndeni ngande mutu na yebi ngoyeba yebi na ndenge ni soki bo mbo yeba makambo na efo ngai na ndenge nini peut-être c'est pas toi qui paye les billets qui a mis na volé na faux bongoté faux tu as rendu service ces derniers ou ces derniers des fois yeba ke non ngai de na bona na batu mususu o ke no yo mo tela ke ona kuleke mbotete o yo funa zane bo yo funa zane bo mutu mo kufuza la reconnaissance na vie ba service rendu faut le payer d'une manière d'une autre eza bongo et ate ke to zalaka bien na yo ka yo mutu senga ngo ko no sengo lo moko okokopesa ngango te elembisa pe ki boninga ngo eza pété que non ceux qui pena sengo pe loko tu es incapable de me le donner ngai funa ko mo ke panja samotala ko to na senga kai bo salela ka ngai te la beauté eza obligatoire te en fait quand on est des amis eza kai il faut ba limiter ça là c'est pas parce que tu m'as aidé funa ko mo mbu na c'est pas parce que na ida ki pe yo il faut qu'on me langa fardeau il faut zongela nga chaque coup à chaque prise que ngande mutu funa sunga quand on peut sa solution à problème non te na esclave nous tenir des amis il faut limiter ça ninga motivation et mo ba respect wana ba point en ezala il parle pas de ton ami après le service rendu parce que ça sert à rien et matisoté en fait et qui tu sonne ninga motivation et mo ça te réduit autant manote quoi comprendre c'est pas parce que pesa ngamba bula lobina lamba ndingi la kiseke elubutu na lamba kana bilengi to bimisa kana finesse na ngoya jamba bula na msuffit tellement déjà kalat mais la reconnaissance ne lubu na liya kawana pomba bule utaki panao
na wanga nyongota so to landeli bien ezaka ka bino bato bosunga kande bato boluka bokitisi wa wanga la bino nani tuti kan bo na balance bongo te ndinga motivation imo et puis bino ba bozala basunga bino botika la jamais ko reconnaître que basunga bino tana kati ba conscience bino la reconnaissance on est en cas verbalité yo mo na kati na yo oyeba ke non ndi na zabu mutu bo asunga ngeza pi bien et ça peut bien ndinga motivation imo. Donc, comme nous sommes sur le sujet, le sujet, monsieur Ezali, les commentaires, nous sur YouTube, vous s'abonner massivement à African Time TV. African Time TV, la chaîne, Nabiso, oh, écoute, à branche, à motivation et mots, auquel on en parle. Entre nous, on a eu tout pangabo et tout solabo, parce que nous avons tout solabo, nous avons motivation et mots. Nous avons tout solabo, vous comprendre. Vous comprendre déjà que exactement pour souligner le lobby comme mon monotin. Oh, et c'est là, conscience na ngai nde koza na mwa minimum ya nyongo na parce que oui mutazaka na posa mutu na vie ngapi na sunga kati voilà tonto loko sunga ngapi fa comprendre mona ninga motivation mo ke no devoir yo mo mena ki bo mbuté ya utangela nga ba bien fêté ya ko rappela ngai te boye te pe ya ochula ngati ya ko mo luka faillite na ngati parce que yo mutuzala na posa za bien lobi bongo te mettre pichuba ya ninga motivation mo to komi na suka. Bo s'abonner massivement na kati African Time TV motivation et mo bongo. On a lova bino ya trop ba o yanga papi mo kiki babi les amis de motivation et mo les amis de bâtir la relation Ricky Gidol la barona Fanta Zahir donc ya bino yangwana ba gros bisous na batonye surtout balanda ka motivation et mo na lela bino chez les enfants African Time TV motivation imu na motivation imu ezala bilenga bokuta ya pekos na motivation imu. Abonnez-vous massivement Africa Time TV motivation imu ya Diana Mole la canadienne wow kuna nde bozo ba info ya bien ba masolo nyos Nana simba ayo ya. Esi basalela.